Nzambe apambola biso. Tolandi lecture bien. Apotre Paul azali koloba na ba Corinthiens wana awutaki, wana azalaki na prison tango azalaki kokoma ba lettre oyo pe kotinda. Tokoki koyeba te ke ba lettre oyo apotre Paul azalaki kokoma, ye moto azalaki na prison na Rome, ke ba lettre oyo ebandaki kokoma ndenge nini na Corinthien, ebandaki kokoma ndenge nini na Timothee, ebandaki kokoma ndenge nini na Tite, na Ephesien, na Thessaloniciens. Toyebi te miracle nini ebandaki kosalama mpo na ba lettre oyo etambola ekenda kokoma esika bandimi bazalaki, bato oyo bayebaki nanu Nzambe te, mpo nakoka kolendisa bango. Mpo ete apotre Paul bien-aime abengami informateur, mutu oyo a evangelizaka liloba na Nzambe aza informateur. Eza ndenge moko na mutu abukaka lokuta, azalaka informateur. Mais mutu ya lokuta akenda kolobaka makambo oyo ye amoni te, makambo oyo azui te. Mais apotre Paul azalaki informateur ya liloba ya Nzambe mpo na ko enseigner biso. Awa makomi ezali koloba na biso ke tango ye, ye amonaki ke na kati ya mboka wana bato bazalaki toujours ba bebe spirituel, esengelaki apesa bango bilei, bilei ya makasi te. Yango nde abandelaki bango nanu na miliki. Mwana moke tango abotamaka, bien aime, amelaka nanu miliki, aliaka na, ame, amelaka nanu libele. Soki akokisi ba sanza, nde bapesaka ye potopoto, bien aime, potopoto oyo eza na mokuwa te, potopoto ezali na libaku te, potopoto oyo ye akotafuna te, potopoto kaka oyo ye akomela. Apotre Polo pe asalaki ndenge wana. Azalaki ko former, azalaki kopesa bango formation nanu ya makasi te, mais azalaki kopesa bango formation oyo ezalaki normal, po ete bango bayebaki nanu Nzambe te. Na yango, lelo temi na biso ezali Apotre Paul aloni, Apolose asopi mayi. Alleluia! Esengeli bien aime tolinga Nzambe, tolinga Nzambe oyo biso tomonaka te. Tondimela Nzambe oyo biso tomonaka te. Tosalela Nzambe oyo biso tomonaka te. Totosa ye, totosa pe mibeko na ye, ata tomonaka ye te. Mpo ete azali koloba, Esengo ezali na baoyo bamoni ngai te, kasi nde bandimeli ngai. Bien aime, na 12 apotres, alleluia, apotre Paul azalaki te. Apotre Paul batanga ye te, Luc batanga ye te, Marc batanga ye te, mais conviction ezalaki na bango pona basalela Nzambe, pona bapusana na nzela ya Nzambe, bayeba kosalela Nzambe na oyo bango bayokaki. Bien aime, yo na ngai lelo soki tozali koteya liloba na Nzambe, po ete toyokaki liloba na Nzambe mokolo moko, Mpo ete bateyaki biso ti ngonga ntango ekokaki, bien-aime, tobongolaki mitema. Eza pe na ba oyo pe babongola nanu mitema te, mais mikolo nionso, bien-aime, bazali na bango na kati na eglise, mais mitema na bango ebongwana nanu te. Mais Bible ezali koloba ete Nzambe alingaka kufa ya moto na masumu te, azali na posa ya bato bakokufa elongo na ye mpo ete basekwa. Alleluia! Na yango, awa Luc na Marc na apotre Paul basalelaki Nzambe, mais bazalaki ba apotres te, bien aime. Meme na septan, meme na 72 disciples bazala te bango misatu. Na groupe ya 12 bazala te bango misatu, bien aime. Esengo ezali tant que Yesu wana biso tomonaka ye te, mais tomonaka ye na misala. Tomona Yesu Masiya na kondima. Soki tosali tomona Yesu na bo mutu na biso boye toko ko vivre te bien aime. Ba oyo mwana na Nzambe atambolaki na bango, bayekoli oyo batambolaki na ye, alataki nde nzoto yango nde bakokaki kotambola na ye mais molimo ezalaki kati na ye et bazalaka na droit ya koyeba yango te. Bazalaka na droit kaka ya koyeba yango na misala na ye. Mais batambolaki na ye bien aime, babandaki koyeba te bazali na nani. Awa pe apotre Paul azali koloba, basalaki mosala na bango na bondimi bien aime, est ce que yo na nga tozali kosala mosala na bondimi? Aleluya! Apesi biso lisese ke na mosala ya Nzambe esengeli tosimbana. Na mosala na Nzambe wana asimbi kongo, na mosala na Nzambe esimba mbeli, wana kuna asimbi lisheti bien aime, wana kuna azali kokata bilanga, wana kuna azali kokata ba nzete, wana kuna azali kosala makambo mosusu. Liloba na Nzambe ezali lokola toiture ya ndako. Toiture ya ndaku ememaka mutu moko te. Na ba mboka ba oyo bayebi mboka bayebi ke ba mboka na biso wana batongaka na maboko ma ba ba ndaku ya mabele te bien aime nazo loba ba ndaku wana oyo batongaka naloba yango na portugais batongaka yango na ba kapi bien aime ba ndaku wana bazalaka capable ya ko deplacer yango Mpo ete batimolaka na se ya mabele, babimisi toiture moko, bamemi yango bango nyonso, bakei ko poser yango esika bango bakende kotia ndako wana. Alleluia! Yango balobaka ke toiture ya ndako ememaka mutu moko te. Awa pe apotre Paul azalaki na posa basala ensemble na ba Corinthien. Azaliaki na posa bisika nionso ye azalaki koleka, basala ensemble. Yo pe na nga kati na esika oyo, mutu azali disponible pona kosala mosala. Porte eza ouverte, bien aime, po ete mokolo moko, alleluia, Yesu akenda kotuna moko na moko, Na mokolo ozalaki na mokili, osalaki nini? Bien aime, basi ya ndumba bazali kosalela nzoto na bango. Bazali koloba ke Nzambe apesaki ngai nzoto po nasalela yango. Nzambe apesaki ngai makolo po natambola. Mais ebele bazali kotambola ndenge Nzambe alingi te. Ebele bazali komona na emoneli Nzambe alingi te. Ebele bazali koyoka oyo esepelisaka Nzambe te. Bien aime, makambo oyo esepelisaka Nzambe te. Matoyi azalaka na ye zoba. Okoki koyoka na yo kasi lekisa ko kotia na motema te po ete motema abomba yango. Alleluia. Awa tomoni apotre Polo alobi ke ngai Polo naloni, Apolose aye kosopa mayi. Bien aime yo oloni Apolosi asopi mayi. Ngai nateyi mama Ana mama Marie bayoki. Mama Marie ateyi mama Paulina ayoki. Bien aime ekozala malamu tango mama Ana azali koteya ngai nazua liloba ya Nzambe natia yango na pratique. Yango wana awa eloko bango basalaki bango mibale. Alleluia. Apotre Paul alonaki Apolosi asopaki mayi. Mais likabo ya monene ekutami kati na esika oyo. Mutu oyo akokisaki, mutu oyo akolisaki mbuma, mutu oyo abendaki mbuma na loboko na ye ya monene, bien-aime, ezalaki Nzambe oyo aza na bomoi. Alleluia! Nzambe aya kokolisaka mbuma esika baloni. Mbuma oyo elonami te, bien-aime, mbuma oyo bosopeli mayi te, Nzambe akoki koya koleka wana. Toyebi histoire ya figue, akutaka figue eboti mbuma te. Jesus azalaka na nzala pona alia, mais mbuma ya kolia ezalaki te. Bien-aime, na tango toloni bilanga na biso, esengaka tango okoni, okenda kolongola matiti, na kikongo tobengaka yango osakoli nguba na yo. Osakoli elanga na yo ya manioko bien aime na tango osakoli elanga na yo ya manioko okomona vraiment ba nzete ya manioko etikali libre po ete bilanga elonami bilanga babongisi yango po ete matiti wana yango nde ekosala ba nzela ezala ouverte po na mbuma na se po na linioko na se eyeba kobota malamu alleluia. Polo na na Apolosi bazalaki ba, ba informateurs bien aime. Abakisi lisusu ke bino bobandi koyangana, nga nazali, alleluia, nga naza mutu ya Polo, nga nazali mutu ya Apolosi. Bien aime, tozala ba fanatiki ya basali na Nzambe te. Eloko nawuti koloba yango na priere ya tongo, ke tozala ba fanatiki ya basali ya Nzambe te. Polo azalaki na posa bato bandimela Nzambe. Azalaki na posa bato balanda Yesu. Ma azalaki na posa bato balanda Polo na, na Apolosi te. Alobaki na. na bango, aleluya, ngai Polo na Silasi tozali banani? Apolosi azali nani mpo na bino? Botombola ye mpo na bino, bokumbisa ye. Bien aime, aleluya, basali na Nzambe baza ba responsable mpo na biso, me baza ba Nzambe na biso te. Ezali na mosali na Nzambe moko te akomema ekuluzu ya, ya mondimi. Soki ya mwana na ye na kati ya ndako akomema yango te. Soki kutu ya mama abota ye amonaki mpasi neuf mois, akomema ekuluzu ya mama na ye te. Alleluia! Mpe mama akomema ekuluzu ya mwana na ye te. Bien-aime, apotre Paul asosolisi biso kati na esika oyo. Eloko ekutami kati na esika oyo, bunda olonga. Eza pasteur te moto akofongolila yo ba porte. Eza pasteur te moto akopesa yo lola. Eza pasteur te moto akoyambi ako ako akolakisa yo ndenge bayambaka Yesu. Mais pasteur azali kobondela mpo na yo na ngai. Mpo na yo na ngai tobongola motema bien aime. Likambo ya kobongola motema, likambo ya kosala, likambo ya kosopa mayi ezo ko dependre na yo moko mpe na nga moko. Alleluia. Amen. Hallelujah. Bien aime, okoki koloba ke ngai nayamba Yesu, ngai natambolaka na Yesu. Otambolaka na Yesu me misala soki ezali te, kondima na yo ezali pamba. Soki otambolaka na makanisi na yo ke nabotama na libota ya ba chretien, okobika te po ete libota na bino eza ya ba chretien. Oyebi mitema ya bato oyo ozalaka na bango na kati ya ndako te. Bayamba Yesu to bayamba ye te. Bayebi Yesu to bayebi ye te. Makomi ezali koloba, ebele bamonaki ye, ebele bayambaki ye, mais basalelaki ye te. Bien aime, oyambi ye, otikali na nzela. Ebele batikala na rond point, amonaka lisusu nzela akende te. Makomi atangaka te. Kondima na ye suka na batemi bien aime. Kodinda na mayi na kobima ezali koyeba Nzambe te. Na mokanda ya 1 Corinthiens 7, Bible ezali koloba na tango yo oyambi Yesu, na tango yo ozui bateme, tika mokili bien aime. Tango balobi mokili, ba nzela nionso ya mabe yo ozalaki kokende, esengeli ba nzela wana etikala na sima kasi yo yeba ko avancer. Alleluia! Apotre Paul alobi ke ngai nazali mutu, Apolosi pe azali mutu. Yo ozali koloba ngai, ngai na, nazali mutu ya eglise ya frère Paul, ngai nasambelaka pasteur na ngai Jean, ngai pasteur, ko adorer pasteur Jean te. Ko adorer pasteur Polo te, ko adorer pasteur Antonio te bien aime, adorer Nzambe, ndimela Nzambe, tia misala na ye, sala, baninga tango batomboli mbeli, yo luka epe nini etikali na se, tombola Congo, mosusu soki se atombolaki dejà Congo, Bien aime kamata pas banda kolongola matiti apo alleluia apotre Paul aloni apolose amoni ke fleur ebimi kitoko pona fleur ezala kitoko esengelaki asopa mayi ake kosopa mayi elakisi ke apotre Paul alobi napesaki bino miliki bomelaki tango akomela miliki ekoki tango akomela miliki eleki sikoyo nde bolingi bolia biloko oyo ezali minene. Alleluia! Nazali nani, nga Makiese? Naza nani mpo namitombola, mpo nateyaka? Naza nani mpo naza na Europe? Naza nani mpo naza na bomoi? Bien-aime, tombola Nzambe. Totombola Nzambe akufaki na ekuluzu. Ndeko ngumbamelaka nani? Ngumbamela Nzambe. Mayele ya mokili ezali pamba bien aime. Mayele ya butu ezali pamba. Na butu ozali na ba ndaku, na butu ozali na mituka, na butu bien aime bana na yo okotisa bango na misala mais na tongo ata muana moko asalaka azali te. Na tongo bolukaka miliki ya komela, na tongo bolukaka lipa ya kolia. Bien aime, mosala ya ya molili ezali kokanga biso nzela mpo na tondimela Nzambe. Esengeli tobongola mitema, toya kobwaka mayi esika Yesu atonga ndako na ye. Amen. Bible ezali koloba lifuti ya masumu ezali liwa, me bomoi ya likabo ya ofele eza vie eternelle. Bien aime, bokoki kotanga yango na Rome 6 na verset 23. Makomi ebakisi Yesu ntango akozonga akoya na esambiselo. Bien aime, na kati ya esambiselo na Nzambe moto makasi ekopela, nani akobika mpe nani akokende. Malachi 3 tozobanda na verset 2 tina 5. Nani akotikala? Nani akokende? Nani akolonga? Na mokolo wana ekozala te ke nalamukaka 5 heures. Na mokolo wana ekozala te ke 0 heure nabondelaka. Na mokolo wana ekozala te ke na jeunaka, na priaka. Atuni biso mutuna. Botanga Malachi 3 2 tina 5. Nani akotikala? Nani akotikala? Nani akokende? Esengeli Apolos na apotre Paul basalaki, esengeli yo mpe na ngai tokota na mosala. Pasteur akosunga mutu moko te, pasteur akobikisa mutu moko te. Pasteur ye moko azali kowelela royaume du ciel, bien-aimé. Pasteur azali kowelela nzela ya lola. Pasteur azali kowelela mata. Pasteur azali kosala mpo na ye moko, azosala mpo na bana. Bien-aimé, o ngai mosala elekela ngai, o ngai ntango kuta kosambela ezali te. Bien-aimé, ntango oyo tozali eza ntango ya pasi. Tozali kotambola me tozali komona nzela te. Ebele batie mbongo na misala ole liloba ya Nzambe. Ebele baza aveugle po ete ntango ya kosala mosala ezali. Soki na liloba, soki na mosala ya mbongo azali kolamuka 5 heures 4 heures po akende mosala, soki te bakolongola ye na mosala. Me na mosala ya Nzambe moto aza fatigue toujours. Na mosala ya Nzambe moto akoma kilo. Na kotanga Bibilia moto akoma kilo. Na kobondela moto akoma kilo. Okoma kaka ndeko na nga mwasi, une minute kaka olali. Okoma kosambela, ntango ozosambela oza fatigue. Na kati ya fatigue wana okoki kodéplacer maloba oyo esepelisaka Nzambe te. Na yango, bien-aimé, todispose ntango na biso mpona koluka elongi ya Nzambe. Tozala lokola apotre Paul na Apolos. Halleluya. Na ye na ndako te, azosala mpo na mwasi na ye te, azosala mpo na mama abota ye te, azosala mpo na baleki na ye te. Baleki na ye bakodépendre na bango moko na Nzambe. Bien aimé, tose connecter, toluka elongi ya Nzambe. Soki Nzambe apesi yo possibilité ya kosala, nano okufi te, ozali nano na bomoi, sala, bien aimé. Alleluya, gloire à l'Éternel. Nzambe aza malamu. Nzambe aza malamu. Koma lokola paso apôtre Paul, olona. Koma lokola Polosi, osopa mai. Bien aimé, zela Nzambe akolisa oyo yo olonaki. Balobi yango bien ke apôtre Paul aloni, Apolose aye kosopa mai, me likambo ya kokola, bien aimé, ezali likambo na Nzambe na yo. Likambo ya kokola ezali Nzambe. Okoki kozala mikolo nyonso na chorale, ngai nazoteya yo liloba, pasteur Jean Paul ateyi yo liloba, pasteur Paul mpe ateyi yo, pasteur Panzu, pasteur Samuel azali koteya yo na ngai, me ezosenga tozwa misala, totia yango na pratique, bien aimé. Alleluya. Makomi ezali koloba mokoni na mosopi mai basalaki bele na pamba. Gloire, basalaki na pamba, bien aimé. Bana na kati ya klasi ntango batangaka, profesere asalaka mabe te, profesere asalaka malamu, azali kotangisa bana, akotisi bino na gramatika, akotisi bino na matematike, sciences integradas, alakisi bino biloko wana nyonso. Me likambo ezali epai ya profesere te, likambo ezali mpo na bana ba comprendre, batia na pratique. Alleluia. Amen. Apotre Paul alobi ye na Apolosi bazalaki ndenge moko. Nga na mama Ana na ma Marie na ma Paulina toza ndenge moko. Mutu oyo akotala misala na biso ezali Yesu Masiya oyo andimi mbuma, oyo akolisi mbuma. Bien aime, tolinga Nzambe akolisa kondima na biso. Totanga ba korali toyemba te, totanga koteya toteya te. O nga Makiesa na banda koteya soki na mbula songolo mpakala yango te komema nga na lola. Bien aime, likambo ya lola eza likambo ya Nzambe atala misala na nga eza koteya malamu te. O ma Makiesa tango ateyaka na sepelaka, est ce que ma Makiesa akokota lola? Bien aime, tomiwelela. Na kompozaka nzembo moko oyo elobaka tomilengela baba tomilengela batata tomilengela baba tomilengela o mokolo Yesu akozonga akokuta kondima Yesu e tomilengela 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 o tomilengela bamama tomilengela baba Tomilengela, bien aime, tomilengela. Mokolo Yesu akozonga, balobi na biso esambiselo ezali. Haleluya. Nzambe akolisi mbuma. 1 Pierre 1 18 1 Pierre 1 18 Heritage bakoko na biso batikela biso ezali koyeba liloba ya Nzambe. Heritage yango wana bakoko batikela biso mpo ete bango bamonaki pasi na kati ya desert. Na yango Bible elobi biso tozali kosala lelo na ba pasteur na ba apotre baoyo bamipesa bakombo ya lolenge na lolenge. Moto akotala misala na biso ekozala Nzambe. Ata kutu oke kozwa kisi na ndako ya nganga, ozali kokweisa bato, bazali kopesa yo mbongo. Bien aime, tango wana ozali kosala theatre, tango ozali kosala maboke, eza nango probleme te. Me mokolo na suka, mokolo na somo. Frère Patrice ayemba mokolo na suka, mokolo ya somo, mokolo ya suka e, mokolo ya mawa e. Bien aime, tobongola mitema, toyamba Yesu Masiya. Nzambe abatela biso. Towuti koyoka liloba na Nzambe etalisi biso ke Yesu aza fondation. Yesu aza fondation. Bien aime, etikali na partie moko na kososolisa pona to comprendre ke fondation eza Jesus Christ. Nzambe ya lola apambola biso. Napesi eh, napesi napesi mama Grace maloba atonda malongi pe akangi prière na biso. Merci mama Kiese pona kosala. Merci papa totondi yo tokumbisi oza nzambe na bolingo. Yawe ya liboso parti ya liboso toyoki sikoyo mpe papa asosolisi biso nzambe. Tozala ndenge baninga batambolaki Polo na mosusu wana bazalaki misato. Mosusu akuni fulere, mosusu atie mai. Kasi Nzambe ata batiaki mai, kasi Yesu ayaki kobongisa abimisaki bambuma. Nzambe, biso tozala mpe lokola bango. Nkolo Yesu Masiya, kotika biso te Nzambe. Makambo oyo bakoloba na biso toyokaka, totiaka mpe na misala Nzambe. Yawe papa, mama Kiesa alobi tozala lokola ba pasteur te, kasi ba pasteur mosusu tokomona awa na ba television Mawa ba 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 bato ya mokili ba pasteur ba banda bango masanga na kati na kati ya ntango ya Nzambe pasteur alangwe masanga pasteur te. Totyaka motema na Yesu Masiya, parceque ye ayaki na mokili oyo mpo na kokufela biso. Yesu Masiya apesa biso lobiko. Nyonso eyaka papa ezalaka pamba te. E tokosalela yango, soki tosalelaka yango makambo nyonso ya mabe papa totika. Tolanda kaka nkombo ya Yesu Masiya. Parceque ye akufelaki biso na ekuluzu mpo na masumu na biso. Nzambe, bakoko na biso bamemelaka biso makambo yango wana elandaka biso ntango nyonso, kasi nyonso biso tobelelaka Yesu Masiya. Wana akufelaki biso na ekuluzu, makila esupanaki, makila na biso esukola biso, makila epetola biso, Papa. Yango wana topesaka merci ntango nyonso. Yawe, tobombaka makambo nyonso tozali koyoka. Totiaka yango na misala. Parce que kondima soki ezangi misala, kondima wana eza ya kufa. Totondi, tokumisi yo Papa mpo na koyoka maloba na yo. Yawe, bakisila ye buku ya zomi, biso tozwa ya libwa. Alleluia. Apesa ye lisusu oyo ezangi, Papa. Nkolo, totiki bamama nyonso bateyaka biso Nzambe, lelo Mama Kezia ateyi biso, toyoki. Nzambe sungaka biso tango yonso obombaka makambo tobwakaka te papa papa na tango tobeli lisusu yesu masiya molimo santu tambola na biso bato bakendaka kotambola bakendaka misala bakendaka na bazando bakendaka bisika ndenge na ndenge bakendaka na hôpital ekolo sunga bango biso mpe tovandaka na ndako papa azala na biso elongo ntango nyonso. Atika yo papa otikela biso molimo santu oyo asungaka biso tango yonso papa tobeleli molimo santu azala na biso tokokende na bakaza lubayi tokokende na ba na, na bacuisine tokosala misala ndenge na ndenge ya maboko nzambe tambusa mpe makolo na biso makolo na biso soki etamboli malamu te yango wana mamosusu bakendaka na makaze mosala ake ake na makaze kosomba biloko ake koyiba Nzambe kutanaka na ba mama ndenge wana ba tata ndenge wana oza na mbongo te vanda na ndako kokende na magasin te okende koyibaka biloko lere nyonso tokoyoka makambo makambo oyo ba mama bakoteya biso yaka pamba te soki mpenza na groupe na biso totika soki mpe ezali na ba, na ba, na banzela mosusu papa bato basalaka mosala wana batika parce bamama oyo bateyaka biso Tango ya kolala lala balalaka noki te pona koluka oyo akoteya lokola lelo mama Jess na butu alali te pona nini koluka makambo oyo akoteya biso azosolosaka biso tango nyonso yango wana topesi yo merci papa ozali Nzambe biso pe tokoyoka tobombaka pe makambo bango pe bakoteya biso papa Bazalaka mpe ba mama moko ya malamu eyali te bapesaka biso bango batikalaka pamba bango mpe pambolaka bango papa oyo nde mabondeli na biso tosengi na kombo mosusu te tosengi na kombo ya tata ya mwana mpe molimo santu tolobi merci seigneur amen. Amen. Amen, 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 amen. Mbote na biso ba mama na ba tata. Mbote. Mbote. Mbote lisusu. Mbote. Ya misato. Esengo kozala kati na Yesu. Tozotonda Nzambe na biso mpo aza malamu, aza bolingo. Totonda ye lolenge asangisi biso lisusu na ntongo ya lelo. Tozotonda ye na nkombo misato, Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Toke na mbala liboso, na mbala mibale, na mbala misato. Toto Totondele. Tomitondi mpe biso moko na nkombo moko kaka ya Yesu Klisto. Tokei toya Toyangalele. Yeah.